Mutumba ngongi efutaka te, batiaka tembe na peuple te. Mwana na yo, je dis mwana na yo bien, bana na bino, est-ce que bayaka na bamusique oyo bino bobetaka tout le temps wana? Quand tu parles que ozalaka na mbongo, ozalaka na mbongo, ofinga biso awa na France awa, ofingi biso ovanda na ba HLM, na bandako ya poids, tosalaka baéchafaudage, bamisala malonga te. Na kati ya famille na yo, je m'adresse à toi Kofi, na kati ya famille na yo, dis-nous qui parmi tes frères babota bino 8, en dehors na yo, nani aganyaka mbongo koleka SMIC? Dis-nous nani aganyaka mbongo wana po to koleka SMIC. Grand frère na yo Joniko, ti lelo navandisa ye na ndako na nga awa, ti lelo oza incapable ya kofutela ye niongo ya 2450 euros. Oza incapable, je dis dans le vrai sens du mot. Il faut arrêter arrogance, ne futaka yo rien. Obeta tolo, ozalaka na mbongo, ozalaka na mbongo, osombela Congolais ni saki ya loso, oyokaka ata soni te. Youssou N'Dour, Youssou N'Dour si aza mission lokola yo te, yo so mona ye atie tembe na Basénégalais. Oza moto ya soni, oza moto ya soni. Mama kufa awa na HLM ya FD na baniongo ya ndako, donc baniongo. Mama abota yo akufi awa na Sevran na baniongo ya ndako. Il faut arrêter ya koya kotiaka arrogance tout le temps. Oza na mbongo, oza na mbongo wapi? Nani na famille na yo awa na Poto awa wasala mosala akogagner 1500 euros? Atelema, adéfier ngai. Un moment donné, babêtises na ye, faut okanga yango. Batia tembe na peuple te. Merci na bato balandaka Zéro Fainéant, archevêque Lobobo, le sapeur patron, hein? Monsieur Zéro Fainéant, biso tu na Lobobo, na Lobobo apesa Congolais moko seka loso te, akobetaka tolo te. Bacongolais na bakomisa mutu, Bacongolais olingo défier bango. Ozala na mbongo, mbongo yango osombela na seka loso. Ebongo nga Lobobo nakabaka 1000 dollars na moto abela. Ngam nakenda na hôpital de la Rive, nakabela bato ya 300 300 300. Tokoloba nini sikoyo comparativement na ngai? Qu'est-ce que la musique congolaise apporte dans le quotidien ya jeunesse congolaise? Yebisa biso. Un moment donné, faut tika arrogance oyo ezanga ntina. Famille na basouffrir awa. Petite sœur na yo avanda pembeni na ngai, ngai navanda na Poissy, ye avandaka awa na Saint Germain, même pas 10 minutes na makolo ngai na ye. Longola na condition ya vivre ya pasi awa. Bapetits na ngai Bacongolais tout, bozala mwa mayele na motu wana atraumatiser bino te na baarrogance ezanga ntina. Merci.